Peuple, mpona Peuple Info Lingala, mbote na bino bisika nyonso tu bozwami. Tofongola yango mpona oyo etali bongo bureau ya CENI. Bosimba ke batractation eza kocontinue na niveau ya bureau ya Assemblée nationale elongo na baconfession religieuse. Héritier Mapindemi apesi bino badétail, élément oyo. Nzokande bato ebele babandaki kozela komona rapport ya commission mixte oyo honorable André Mbata akambaki koya koprésente rapport na yango na niveau ya plénière, afin ke ezala débattu epai wapi plénière akodécide entérinement ou pas ya oyo atindamaki lokola candidat na ngambu ya baconfession religieuse mpe na ngambu ya bacomposante mosusu, soki réellement batindaki. Kasi silence radio ewumelaki na ngambu ya Assemblée nationale, plénière ebengamaki te. Nzokande bainformation ya ndenge na ndenge ezali kotalisa ke Christophe Mboso Nkodia Mpwanga elongo na bureau na ye bazali kokoba banégociation en coulisse elongo na badifférentes composantes mpo na atterrissage ezala en douceur. Bureau ya Assemblée nationale bazali kosala badémarche ya ndenge na ndenge, nzokande ezali mpe très avancé. Moko te abosani ke na ngambu ya Front commun pour le Congo baboyaki kotinda bakombo na bango na niveau ya commission oyo. Na ngambu ya UNC, bazali membre ya Union sacrée, batindaki te. Ensemble pour le changement, bango mpe baboyaki kotinda. Nyonso wana etalisaki ke machine ezalaki bloqué, eloko moko ekokaki kosalema te. Bainformation oyo etalisi ke Christophe Mboso Nkodia Mpwanga, lokola patriarche mpe vieux sage, azwi mokano ya kokutana na bacomposante mosusu afin ke bayeba na kosolola, pamba te azali kobeta sete na ngambo ya baconfession religieuse. Esengeli consensus eyeba na komonana, pamba te ECC elongo na CENCO, bango bazelaki arbitrage ya chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ayeba na koyamba bango mpo situation ezala décante. Kasi lokola ye ayambi bango te, na ngambu ya bureau ya Assemblée nationale bazali kocontinue baeffort. Peut-être oyo bakosolola nde chef de l'État akoki kozala informé mpe kozwa rapport na yango na dernière minute mpe koyeba eloko nini ekoki na kosalema, afin ke na ngambu ya baconfession religieuse consensus ezala trouvé mpe bacomposante mosusu bayeba na kotinda bakombo mpo machine ezala débloqué, bureau ya CENI ekɔta na mosala, afin ke makambo etali baélection eyeba na kokende liboso. 15 septembre nde ekozala rentrée parlementaire na Assemblée nationale mpe na Sénat, epai wapi baenjeu ekozala makasi sur le plan politique, ndenge Héritier Mapindemi atalisi à travers bilili oyo. Ezalaki annoncé mpo na début ya mois ya septembre, plénière ya Assemblée nationale mpo na kostatue na oyo etali rapport paritaire dirigé na professeur André Mbata. Yango ezelamaki mingi, kasi yango ekokaki mpe kobalise chemin mpo na baélection eyeba na koplonge mboka na crise multiforme te. Na ntina wana, baprélat catholique mpe baprotestant, bango bakontaki na intervention ya chef de l'État na qualité na ye ya garant ya bon fonctionnement ya bainstitution. Calendrier na ye ezalaki chargé mpe ecompliqué équation. Christophe Mboso Nkodia Mpwanga, président ya Assemblée nationale, ye aza na charge moko makasi mpo na baultimatum ya ndenge na ndenge oyo epesamaki mpo na kotranche na likambo etali bureau ya CENI. Misusu bazali koloba ke Christophe Mboso Nkodia Mpwanga azali kogagner mwa temps mpo na kocontourne guerre oyo ezali entre baconfession religieuse. Mpo na misusu, bazali koloba azali koorganize séance ya réconciliation ya suka oyo bato nyonso bazali kosouhaite. Nzokande révérend Eric Senga, porte-parole ya Église protestante, mpo na ye alobi une heure ekoki mpo na kosilisa badivergence nyonso mpe koleka na kambo mpe kodote CENI na bureau oyo bato bakondima. Entre deux positions oyo bazali koyokana te, esengaki intervention ya chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, oyo peut-être Christophe Mboso Nkodia Mpwanga azali kozela mpo ye mpe as'implique na likambo oyo. Nzokande Christophe Mboso Nkodia Mpwanga peut-être azali kogrignote mwa temps mpo na komona chef de l'État aparticipe. Kasi bato mosusu bazali kopousse Christophe Mboso Nkodia Mpwanga ayeba na koconvoke kaka plénière, mpo plénière eyeba na kostatue par rapport ya rapport oyo commission paritaire mixte ekoyeba na kopesa. Entre-temps, mikolo ezali koleka, bato ya ndenge na ndenge bazali kotombola mongongo mpo na koloba toyebi te soki plénière oyo ekozala convoqué quand, mpo na komona eloko nini rapport ya commission oyo ebombelaki population. Kala mingi te, baélection ya bagouverneur ekosalema na 14 province mobimba ya République démocratique du Congo. Mpe esengeli boyeba ke badéputé provinciaux baza na responsabilité makasi mpo na kovote bato oyo esengeli. Bolanda réflexion oyo Info Lingala esaleli bino. D'après communiqué ya vice primature ya intérieur oyo mwana mboka Daniel Aselo asalaki depuis mikolo eleki, etalisi ke sikoyo banuage eza lisusu te. Moto na moto ayebi deja 14 province ya République démocratique du Congo, kala mingi te baélection ekosalema mpo na kovote bagouverneur mpe bavice gouverneur epai wapi bango bazalaki destitué mpe régime ya intérimaire nde ezali kosala mosala kuna. Bosimbake nyonso wana ezali kotalisa polele baprovince lokola Kasai central, Kasai oriental, province ya Congo central, province ya Bas-Uele, province ya Mai Ndombe mpe baprovince misusu. Kala mingi te baélection ekosalema, au total 14. Nzokande moko te abosani ke ezalaka badéputé provinciaux bango nde bavotaka bagouverneur. Boye badéputé provinciaux ya 14 province oyo bazali concerné esengeli basala makasi mpo na kovote bagouverneur oyo bakozala compétent mpe bavice gouverneur oyo bakozala compétent, mpo na nsima baastuce ezala lisusu te. Moko te abosani ke mbutu-mbutu ezalaka mingi na baassemblée provinciale ebele ya République démocratique du Congo. Ntango nyonso boyokani ezalaka te elongo na baexécutif provinciaux, baconflit ya ndenge na ndenge evandela bango na baprovince. Toyebi te misusu soki ebotamaka lokola mayebo. Boye baobservateur averti bazali kotalisa misapi epai ya badéputé provinciaux basala vote moko judiciaire, bavote bato oyo bazali compétent, bavote bagouverneur oyo bakozala malamu mpe bayebi kosala mosala mpo na développement ya baprovince. Mingi banungunungu eyokisamaka ke bacorruption ya ndenge na ndenge esalemaka, baenveloppe etambolaka, bajeep epesamaka mpo na bato ebele bazala élu lokola bagouverneur. Badéputé provinciaux boza na mokumba ya kovote bato basengeli. Botika kokosa population. Ntango bokovote moto apesi bino kaniaka, 2 mois, 3 mois, 4 mois après, bozonga lisusu koya na bamotion ya ndenge na ndenge mpo na koloba ke azali incompétent, azali incapable, azali kosala mosala malamu te. Ntango yango oyo bovote bato oyo balongobani. Boye bandeko oyo mpe nyonso bazali capable ya kodirige baprovince, bokende kodepose bacandidature ntango CENI akobenga. Botika bainjonction ya baautorité morale oyo bapesaka bato misusu, peut-être bazali compétent te. Balle eza na camp na bino badéputé provinciaux. Bosala vote oyo ekozala malamu mpo population asepela mpe baprovince eyebana kose développer. Na masolo ya primature, bosengeli koyeba ke Premier ministre Jean-Michel Sama Lukonde Kienge ayambaki mercredi 8 septembre 2021 na hôtel du gouvernement badéputé provinciaux ya République démocratique du Congo oyo bayaki kosoumettre ye badoléance na bango. Badetail elongo na Dorcas Buba. Premier ministre Jean-Michel Sama Lukonde Kienge ayambaki mercredi 8 septembre na hôtel du gouvernement collectif ya badéputé provinciaux ya République démocratique du Congo, bareprésentant ya 780 députés provinciaux ya étendue mobimba ya RDC. Bayaki epai ya chef ya gouvernement kosoumettre ye baproblème na bango. Selon honorable Blanchard Takatela, élu ya Bulungu mpe président ya collectif, atalisi liboso ya bapandisango ke bayaki koexpose baproblème na bango epai ya Premier ministre mpo ezwa basolution, mpe apromettre bango ke akos'impliquer. Bosimbake collectif ya badéputé provinciaux ya 26 province ya RDC oyo baza koreprésente 780 députés provinciaux ya RDC mobimba. Awa bayaki kaka échantillon ya pamba epai wapi balobelaki plus mpona baarriérés na bango mpe bakotisa bango na budget national. Balobi ke basololaki na ministre ya budget mpe ya finance, kasi bakokaki kosuka wana te, nde bayaki kokutana na Premier ministre oyo azalaki mpe accompagné na ministre d'État ya budget, kasi ya finance azalaki empêché. Nde Premier ministre apromettre. Bareconnaître bango, bakotia noyau moko ya suivi mpo na kolandela makambo ndenge ezali kotambola. Déjà à partir ya pokwa, noyau oyo ekobanda mosala elongo na ministre ya budget mpo makambo etambola na lombango, badéputés provinciaux baretrouve dignité mpe honneur na bango avant bazongela baassemblée provinciale, ndenge président ya collectif asukisaki koloba. Totikala kaka na ngamba primature mpona kotalisa bino ndenge commission mixte ya baexpert mpona baopération ya recensement mpe ya identification ya population baprésentaki mardi 7 septembre rapport na bango epai ya premier ministre Jean-Michel Sama Lukonde. Jean-Michel Sama Lukonde Kenge elongo na bamembre ya commission mixte ya baexpert mpona oyo etali opération ya recensement mpe ya identification ya population ekambamaki epai ya ministre d'État ya plan Christian Mwando Simba, esangisaki baexpert oyo bawutaki na primature, ya INS, ya ONIP, ya CENI. Bango nyonso bayaki na barapport na bango epai ya chef ya gouvernement oyo batalisi ke misala na bango eza enrôlement ya baélecteur mpo na élection ya 2023 ekoki kosila d'ici année prochaine, ndenge Christian Mwando Simba atalisaki. Bosimbaki commission oyo ezalaki chargé epai ya premier ministre Jean-Michel Sama Lukonde Kenge ya koétudier modalité pratique ya kosala baopération ya enrôlement ya baélecteur mpe identification mpe ya recensement ya population na misolo mike, mpe baopération oyo ekopermettre tozala na baenrôlés mpo toprépare baélection na ngonga malamu, et puis population azala na bacarte d'identification d'ici mai ya année prochaine. Bosimbake commission oyo bapermettre kodéterminer budget ya 600 millions de dollars américains na place ya 900 millions de dollars américains oyo ekoki kozala dépense epai ya gouvernement soki baopération esalemi de manière séparée. Bosimbake premier ministre Jean-Michel Sama Lukonde Kenge aza déterminé komona baopération oyo eleka malamu, ndenge chef de l'État atalisi ke recensement mpe identification ya population ezali moko ya bapriorité. Na solo mosusu, osengeli koyeba ke ancien gouverneur ya Congo Central Atou Matubuana azelami vendredi 10 septembre na Cour de cassation mpo na korépondre na invitation ya justice, ndenge Héritier Mapindemi a expliqué. Atou Matubuana akomi lelo ancien gouverneur ya province ya Congo Central. Bosimbake na nsima ya lettre oyo vice premier ministre mpe ministre intérieur Daniel Aselo atindaki mpo na koconfirmer Justin Lwemba asala intérim na province ya Congo Central. Bosimbake mokolo ya mercredi 8 septembre nde azwaki bafonction na ye ya sika. Justin Lwemba oyo azalaki considéré lokola vice gouverneur jusque là, ye azali kosala sikoyo intérim ya Atou Matubuana. Ye azali kokumba ngbende ya province ya Congo Central, kasi ewumelaki te na nsima ya Justin Lwemba kozwa bafonction na ye, Atou Matubuana, ex gouverneur ya province ya Congo Central, azwi déjà lettre na ye to invitation ya Cour ya cassation. Abengami na ville ya Kinshasa mokolo ya vendredi 10 septembre, epai wapi invitation etalisi aya na Cour de cassation mpo na kosamba mpe koyoka eloko nini bafundi ye. Atou Matubuana moko te abosani ke d'après rapport oyo Inspection générale ya finance adéposaki après contrôle, batalisi ke badétournement ya ndenge na ndenge esalemaki na province ya Congo Central. Kutu directeur ya cabinet na ye mpe comptable na ye bazwamaki déjà na ville ya Kinshasa, epai wapi bazwami na Makala. Etikalaki Atou Matubuana, baennui judiciaire elandi ye. Avec invitation ya Cour ya cassation, Atou Matubuana akozala wana mpo na korépondre na bagrief oyo nyonso ezali retenu contre ye. Soki akosamba malamu te, ekozala porte ya centre pénitentiaire de rééducation ya Makala ekomona Atou Matubuana. Nyonso wana ezali kotalisa baoyo mpe bakodiriger province na baélection oyo ekosalema kala mingi te. CENI akoorganiser, esengeli basala keba. Baprovince ezali bavache à lait na bino te. Esengeli kosala makasi mpo na kodiriger baprovince na ndenge elongobani, afin ke bozwamaka na makambo ya boye te. Mwana mboka Steve Mbikai, president ya Front Patriotique 2023, akendaki ko deposer plainte mercredi 8 septembre na auditorat militaire contre Hubert Kabasubabo oyo azalaki bongo ancien gouverneur ya Kasaï Central mpo na ba declarations oyo awutaki kosala. Dorcas Buba apesi bino ba details de mako. Régime du président Tshilombo est dans un glissement féodo-totalitaire. Na sima ya ba declarations ya Hubert Kabasubabo, ancien gouverneur ya Kasaï Central, ba reactions ya ndenge na ndenge ezali kosalema pamba te maloba ya Hubert Kabasubabo ezalaki penza makasi epayi wapi azali kotuna ba FARDC soki bakoki kolanda te situation ya Guinee-Conakry epayi wapi ba militaires bawuti kosala coup d'etat contre president na bango Alpha Conde. Na tina wana nde mwana mboka Steve Mbikayi, president ya Front Patriotique 2023, lokola legaliste amonaki mabe pamba te Kabasubabo aza kotinda ba militaires na revolte. Na tina wana nde ayaki ko deposer plainte contre Hubert Kabasubabo na auditorat militaire. Selon Steve Mbikayi, situation ya Guinee-Conakry ezali ndenge moko te na ya Republique democratique du Congo. Toye awa kotika plainte contre Monsieur Hubert Kabasubabo pamba te asali declaration moko na video, aza koloba aza kotinda bato ya mapinga na biso bana na ndakisa ya baoyo ya Guinée oyo ba renverser président donc Alpha Condé, puis asala comparaison wana oyo ke ape mpa na biso bakoka na korenverser bainstitution démocratiquement élue. Tomoni ke eza mpenza très grave, yango toye awa kofunda pamba te monsieur Kabasubabu azoconfondre discours politique na concours d'éloquence na poésie. Yango sikoyo akomprendre baterme moko très grave oyo ekotia mobulu na mboka. Yango toye awa, comme asadressa na bamilitaire, toye kodépose plainte na biso na auditorat militaire. Ngambo mosusu alobi ete biso badéputé toa corrompu par de chef de l'État. Lokola ngai mpe na moko ya badéputé wana na banza wana okende na bainstitution moko ya bacivile. Nyonso ezali kotalisa Steve Mbikai lokola legaliste aboyi kokende par quatre chemins, asengise na justice asala mosala na ye ndenge elongobani. Baagent ya affaire foncière mingi mpenza oyo bazwami na avenue Asosa kuna na commune ya Ngiringiri baentamé mouvement ya grève suite na impayement ya baprime na bango. Michael Brice Toto, Domi Bendelo Ngwanda bazalaki nsima na compte ya Info Lingala. Baagent ya affaire foncière mingi mpenza oyo bazwami na Asosa basalaki mosala te mokolo ya mercredi 8 septembre. Bazali koréclamer paiement ya baprime na bango. Bazalaki kaka libanda, baboyaki mosala kaka ndenge bozali komona na bilili, mpe bazali kodéplorer lisusu bainjustice ya ndenge na ndenge oyo bazali victime. Nzokande bango nyonso bazali na affaire foncière, kasi bazali kobénéficier na baavantage ndenge moko te na bamisusu. Yango baprofitaki na passage ya bareporter ya Info Lingala mpo na kotombola mongongo afin ke baautorité bayoka kolela na bango, mingi mpenza ministre na bango ya baaffaire foncière, Molendo Sakombi. Toza baagent affaire foncière, toza bameli diamba te. Alors sujet na biso ya libanda ezali koréclamer mingi prime spécifique, prime ya technicité, prime ya brousse, barétrocession na biso ndenge yaka ya province na ya gouvernement central. Vraiment, la clé ya répartition tokomprenaka yango bien te. Alors toka babénéficiaire ba 200 francs, 500 francs, 700 francs. Batata boye botiki bana na ndako, boye mosala, boya kozwa ba 200, ba 700 francs. Alors tokomprenaka te. Jusque là, cabinet ministre akota sur quelle base? Parce que la loi foncière ne prévoit pas que cabinet ministre oyo eza apolitique du point de vue administratif ezwaka pourcentage ya baadministratif. Papa Chichi, tozali awa, toza baagent na yo awa. Biso mbongo malonga te, prime tozwaka te. Prime tozwaka 1000 francs, 500, tobanda na 200. Sikoyo bana oyo bozwi na misala baza na basi bafutelaka, baza na bana. Sikoyo suka na yango wapi? Salaire ezali te, baza mécanisé te. Oh, bureau police. Bonendo Mpiana, boye moko. Eza baagent te. Acréé ngo kaka ye moko mpona mise en place. Alinga mise en place mingi. Bonendo. Na santé, mpona oyo etali COVID-19, selon rapport ya Organisation mondiale de la santé, OMS na mokuse, atalisi pic ya troisième vague ekomi na suka na Afrique, ndenge Héritier Mapindemi atalisi. Selon rapport ya OMS, etalisi ke tokomi na suka ya pic ya troisième vague ya COVID-19. Nombre ya bacontamination ezali ya kokita na Afrique. Mpe OMS alobi ke basignaux ezali encourageant. Selon directrice régionale ya OMS na Afrique, Dr Matshidiso, alobi troisième vague ya bainfection ya COVID-19 na Afrique ezali stabilisé, kasi bacas etikali kaka likolo, lokola 248 000 cas ezalaki signalé poso eleki. Directrice régionale ya OMS alobaki maloba oyo na conférence de presse oyo asalaki depuis Congo Brazzaville. Alobi espoir oyo esangani na kobanga, parce que 24 pays oyo maladie ezongaki, 8 kati na bango taux ya badécès emati, ndakisa Botswana mpe Ethiopie. Biloko ya boye ekoki kozala évité kaka soki bavaccin ekoti makasi na Afrique. Dr Matshidiso azali kodéplorer retard ya déploiement ya bavaccin. Bosimbake 4 milliards 6 millions ya badose ya vaccin epesamaki na mokili mobimba, kasi ebele ekendaki na bapays riche. Kasi ebele ekei na bapays riche, ezali kogarder espoir ke 10% ya bato na Afrique bazala vacciné d'ici fin du mois ya septembre. Mpe azali kolika lisusu ke 110 millions 7 millions ya badose ekoya na septembre. Bosimba lisusu ke épidémie oyo ya COVID-19 ebomi 4,5 millions ya bato na mokili selon bilan ya OMS. Plus de 213 millions ya bacas ya infection ezalaki officiellement diagnostiqué. Toza na communiqué nécrologique moko awa, bolanda lecture. Bafamille Mbulu mpe Mayoko baza na mawa makasi ya koyebisa na bandeko, baninga mpe bayebani na bango liwa ya mwana, tantine, mama mpe ndeko na bango Alice Mukumbu, oyo akufaki depuis mardi 24 août 2021 kuna na Pretoria, na Afrique du Sud, na nsima ya bokono ya ntango mokuse. Programme ya matanga ezali boye: vendredi 10 septembre 2021, veillée mortuaire ekosalema kuna na avenue Bokiba numéro 1 bis, na quartier Yolo Ezo, na commune ya Kalamu, référence croisement ya avenue Mbole na chaussée ya Kimwenza. Samedi 11 septembre 2021, enterrement ekosalema kuna na Afrique du Sud. Osengeli koyeba ke bain de consolation awa na Kinshasa ekosalema na ngonga ya 15h kuna na avenue Bokiba numéro 1 bis, quartier Yolo Ezo, na commune ya Kalamu, référence croisement ya avenue Mbole na chaussée ya Kimwenza. Tika sango oyo ekomela bato nyonso bayebaki mama Alice Mukumbu. Communiqué nécrologique oyo eza signé Cheski Mayoko. Tu tends la main, tu nous Bososoli ke tokomi na suka ya journal ya peuple mpo na peuple. Merci mingi na Dorcas Buba oyo akumbelaki édition. Na nsima ya kamera tozalaki na Igor Ntingi mpe Domi Bendele Ngwanda. Journal ezalaki monté epai ya ingénieur Christian Kiangebeni. Info Lingala ezalaka supervisé epai na ye moko Héritier Mapindemi. Bandeko, botikala malamu. Ngai na bino tokutani mikolo ezali koya. Kimia bomabota bino. Au revoir.